puissant, le maître des temps et des circonstances, le créateur des ciels et la terre, le Dieu infiniment, Nzambe oyo asilakate, Nzambe oyo asalaka de temps en temps, Yahweh kumama pe sanjolama mosusu ajalite, namoni Nzambe moko te akodi kosunga pe kobatela pepe lokola yo mosantu alola, yango na komisi yo pe na sanjoli yo nkolo Yesu soit béni à jamais, pambate mosusu ajalite, awana bana na bato balingi balia bilei ekouta epai na yo nkolo, ekouta préparame epai na Yahweh Nzamba lola, tika ete ozala na biso elongo, le véritable enseignant qui sait comment enseigne par l'excellence et le Saint-Esprit. Saint-Esprit, enseigne-nous dans ces lieux, tendre Père, nous voulons t'écouter. Nalingi bomoto elongo kasi molimo ezwa place Seigneur, parce que emisa maloba o ekopesa bomoi, parce que maloba na onde epesa ka vie, na place o vie ezala kite nkolo, yango to poussa na kili boso na moment oyo, pour ozali Nzambe, obongwanite, soit béni à jamais, motomo kote aza lokola yo, pe akokani lokola yo, de to bondeli, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Oui, bien-aimé, Nzambe a pambola manaye, Nzambe o akutanisi biso encore, na ba moment malamu, moment otokutanaka liboso na ye, na remercier ba responsable nyonso église la joie de l'éternel, à cause il y a fidélité, il y a confiance, au bas accordé, côté les mains encore, pour na koloba, quelque chose na par Nzambe. Tika ete Nzamba lola akumama, na remercier encore ba membre nyonso ya etonga na nkolo, de près de loin, oh ba permettre encore ba disposer tango pona kopusana koyoka quelque chose na par Nzambe na moment oyo opportunité oyo epesameli moto nyonso te. Alléluia. Oui, bien-aimé, nazo clôturer na thème moko nazalaki nango pendant semaine oyo, et thème yango elobeli biso, ce qui est courbé ne peut se redresser. Alléluia. Sous thème nango etalisi biso, ce qui est courbé peut se redresser. Alléluia. Oui, bien-aimé, ce qui est courbé ne peut se redresser. Tofongoli bena mokanda ya Ecclésiaste chapitre 1er verset 15. Ecclésiaste chapitre 1er verset 15. Ce qui est courbé ne peut se redresser. Oyo ndeko na biso Salomo moto aza kolobela ngo, et ya mimoni pona ye akomaki limité. Ecclésiaste chapitre 1er verset 15. Ndeko na biso roi Salomo azalaki moto mayele, na mayele na ye atalisi biso 1:15. si. Ecclésiaste 1:15, la Bible nous dit ceci. Ce qui est courbé ne peut se redresser, et ce qui manque ne peut être compté. Alléluia. Amen. Oui, bien-aimé, Ecclésiaste etalisi biso clair, ce qui est courbé ne peut se redresser. Et roi Salomon azalaki moto na maele, atalisi biso oyo eza ya kogumbama ekoki kozonga ata moke te. Alléluia. Par rapport ya intelligence na ye, naluki na mituna pourquoi alobeli biso boye pe na contexte nini e permettre roi Salomon alobela biso oyo ezalaki ya kogumbama ekoki kozonga ata moke te. Mais na sous-thème na biso nazolobela, ce qui est courbé qui peut le redresser. Alléluia. Oyo eza ya kogumbama nani akoki kozongisa yango tout droit. Parce que pona roi Salomon amoni ezalaki impossible, ateki yango na négativité, moto moko te akoki kozongisa yango ezonga tout droit, parce que ezalaki déjà ya kogumbama. Alléluia. Courbé eza na ba sens ebele pe ba manière ebele.
Nalukina comprendre le roi Salomon pourquoi alobeli biso c'est que courbé ne peut se redresser. Pendant que nalukina tanga nasali appel na Genèse chapitre 3. Alléluia. Genèse chapitre 3 verset 1er tina 5. Pour que nalukana comprendre pourquoi roi Salomon alobeli bongo. Genèse chapitre 3 verset 1er à 5. Genèse 3, 1 à 5. La Bible dit ceci. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux de champ que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit de l'arbre du jardin, mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point, et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point, mais Dieu sait que le jour où vous y mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. Alléluia. Amen. Tangu Nzambe akeli moto na ebandeli, moto azalaki na bosembo, azalaki na droiture. Mais eloko nini esengi ke courbe ekota na vie ya moto. Parce que na jardin d'Eden, ils ont représenté le rôle à monde na moment oyo. Mais lorsque Adam a parcourir jardin mobimba par jour, alléluia. Or, eza impossible na moment oyo mutu atambola monde entier na mukolo moko na ngonga moko quelconque, alléluia. Parce que Adam abandaki ko parcourir yango pe apesi rapport de chaque pourquoi nzamba abandaki ko ya asololi na moto adopesa rapport ya ndenge nyonso ezalaki ko se passer par jour. Moto azalaki na droiture, moto azalaki bosembo azalaki kotambola très bien. Mais ce qui fait que mabe ekota eza moto apesi litoi, alléluia. Serpent azalaki animal le plus risé. Aye na kokosa Ève de telle façon que amonaki Ève azalaki na droiture abandaki kotambola tout droit. Aluki courbe ekota, alléluia. Soki courbe ekoti na vie na biso yango début ya complication na bomo ya moto mosusu, alléluia. Esengi mwana na Nzambe tozala na droiture totambola tout droit pour que lobi na biso ekene malamu. Mais soki totamboli mabe courbe ekoti pona redressement nango na makasi na biso moko tokokoka te. Esengi Nzambe nde akota likambo na ngana yo po a permettre redressement. Alléluia. Yango roi Salomon a biso c'est que courbé ne peut se redresser parce que ce jour-là moto azalaki bien abande kosala nyonso ezalaki pona ye très bien. Mais lorsque yoki ateli to ikoyoka serpent a conduit ye na erreur asali ou ezalaki erreur par rapport à serpent nde place oyo courbe ekoti. Alléluia. Pendant que courbe wana ekoti, moto a s'éloigné na Nzambe. Ce n'est pas dit que Nzambe a s'éloigné na moto, mais moto nde akimi Nzambe. Pourquoi? Parce que amoni akomaki courbe adaki sous bosembo te liboso na ye. Alléluia. Ce qui fait que ake kobatama. À comprendre que azalaki ni, à comprendre que azalaki dignité poussa na liboso na Nzambe, akomi koluka bomba. Moto a cause ya masumu permetaka biso tokima to s'éloigner na Nzambe. Mais soki to sali bongo tozozala toujours courbé, alléluia. Baluki nani oyo akoya kozongisa moto oyo azalaki courbé akoma redressé, alléluia. Et pour que le moto oyo akozongisa e basali appel na nzela ya Moïse, alléluia. Moïse aye na mokili, Moïse aye biso la loi. Loi ya Moïse ezalaki na ba exigence nango. Loi ya Moïse ezalaki kosala boete soko sala ngala yo, alléluia.
moto oyo aye na kozongisa courbe ezonga na redressement, mais aza lisusu na ba principe na ye pona kolakisa ke na nzela ya principe wana soko désobéir yango ozongi kaka na courbe. Alléluia. Redressement total ekoti nango pe kaka te. Moïse aye apesi loi na ye ba obéir te, mbando nango ezalaki, punition nango ezalaki, yango bandai ko représenter redressement kaka. Et droiture ezongaki kaka te, courbe ezalaki kaka, redressement ebandai kozonga te. Mais lorsque Moïse ameki na suka nango loi na ye kaka, Moïse akoki mission te. Et pona Moïse, pona bato bamoni ke non, Moïse ayaki po alongola biso na courbe, mais akoki na kolongola biso te, toza kaka na courbe, tozongi na redressement te. Alléluia. Nde esengi ke baye kotala na basakoli, baye kotala na Eli aye au même moment pour que et le prophète passé balie pour balongola biso na courbe wana bamema biso na redressement. Alléluia. Bameki o esengaki ameka. Eli atelemi devant le prophète Abal, asali o esengaki asala, et Nzambe a répondre, asali nyoso, mais jusqu'à ce que à la fin ya Eli akimi mwana mwasi o na kombo ya Jezabel. Alléluia. Akoki kozongisa kaka na droiture te, parce que moto o esengaka zongisa batu na redressement, azaki moto akoki kokima mwana mwasi te. Alléluia. Mais ce jour-là Eli akimi asisi mission te, aluki akima po abangi liwa. Alléluia. Tozaki kaka na courbe, tozongi na redressement te. Nde à partir bongo le roi Salomon aye komona non que ce qui est courbé ne peut se redresser. Pourquoi? Parce que bato baleki bameki kozongisa ngo esimbi te. C'est que c'est impossible ekoki kozonga. Alléluia. Or roi Salomon aye bakite ezalaki na moto moko esengelaki aya Jésus-Christ de Nazareth, ke na nzela na ye esengaki ke redressement total ekota na bavi na biso. Alléluia. Pona roi Salomon azalaki limité ekoki kozonga te. Komona lokola Lazare akufi, alingi amesekwisa ye moko me akoki komisekwisa ye moko te. Pour que Lazare ase quoi, il fallait que moto moko azalaki na véritable droiture aya na kozongisa Lazare pour que Lazare azwa vie. Alléluia. Na propre effort na ye moko ekoki kosimba te, ezalaki impossible. Mais pendant que Christ aye, pour moto olongola mutu na courbe o memaye na redressement, il fallait yo oya na ndenge ya courbe wana pour o comprendre souffrance à courbe pe olongola mutu. Alléluia. Ce qui fait que Christ aye na bon moto. Christ aleki batan nyonso ya pasi, ya ba difficulté oya arrivaki na sia mokili oyo. Mais Christ aye lokola moto pour que ngana yo tozala sauver. Alléluia. Pour que ngana yo tolongwa na courbe tokoma na droiture. Redressement total ezaki na ngwe pa ya moto mokili te, mais ezalaki pa ya Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nanzela Jésus-Christ de Nazareth n'est possible. La Bible dit tout est possible à celui qui croit. Mutu nyonso ya croire et à Jésus-Christ eza possible et pas nae. Alléluia. Ata courbe moko eyaki. Courbe wana eza na manière ebele. Courbe ezali likambo ezozangiso kimia. Courbe ezali obstacle o ezali boso na yo. Ozo linga o surmonter ngo mena ba propre effort no ozo kokate. O ezo senga assistance à Jésus-Christ de Nazareth soka koti likambo na yo de véritable solution et pesami de redressement total et arriver na ba vie na biso. Alléluia. Mais pendant que Christ aye, Christ na bois de calvaire asangani place moko na miyibi, azalaki humilié lokola moyibi parce que bakomi bango nyonso lolenge moko. Alléluia. Mais na humiliation wana nyonso ezalaki kaka po apesa ngana yo vie. Alléluia. Pour que apesa ngana yo vie esengi ke apusana akoma neti moyibi, akoma nyonso o balingaki ba qualifier ye pona koya na kopesa ngana yo vie. Alléluia. Lorsque aye apusani
place nyonso ezalaki ya mabe bakalifie ye nyonso esengaki bakalifie. Courbe wana ezalaki liwa. Moto moko te ayebaki na kosekwisa moto azalaki ya kokufa. Moto moko te ayebaki na kolongola moto moko, kolimbisa masumu ya moto moko, soki ezalaki Nzambe te. Mais ce jour-là, Christ aye, assimilie, akomi lolenge moko na biso, batortire ye, basali nyonso bakaki kosala ye. Pourquoi na moment wana ezalaki moment ya courbe pona ye? Alléluia. Imaginez mutu moko azui temps ya courbe po e permettre que ngana oto koma redresser. Et ça la mouvement kaka ya kosala musala ogumbami pendant 5 minutes okosentir lolenge nini courbe eswaka. Alléluia. Mais siko redressement nango ezaka ke pa ya Jésus-Christ de Nazareth. Et pas ya moto moko mokili oki kopesa redressement totalité na ba vie na mabota na biso soki ezalaki Jésus-Christ de Nazareth te. Et ce jour-là, lorsque Christ est arrivé, Christ a koufi. T'as la différence, il y a moto yaki na kopesa vie contre batu mususu. Christ a koufi, et c'est là qu'il a effort à mutu moko mokili te ayaki na ko fournir yango pour que Christ ase quoi. Tala lolenge nini Lazare akufaki pour que Lazare ase quoi. Et sengi Christ aya. Et sengi voix moko. Oyo bakufi bayoka kango. Oyo courbe eyoka kango et permetaka que redressement total est arrivé na ba vie à bateau. Alléluia. Ce qui fait que le jour-là, Lazare na kati nkunda ayoki mongongo ya Jésus-Christ de Nazareth. Devant problème, devant nyonso, et se fait Yakobe la kombo na ye solution totale et arrivaka. Alléluia. Pona kotali sa biso ke place o mayele ya biso bata mokili esuki eza place Nzambe bandi. Mayele ya Salomon esukaki. Pourquoi? Parce que amoni ke redressement ekoki kozonga ata mokete na endroit où ezalaki courbé. Mais place wana nde Christ abandi na libota, abandi na bomoi na biso, abandi na vie na biso. Place o tosuki tokomi limité nango. Tozo yeba te toko s'en sortir pe toko sala nini pour que redressement total est arrivé encore sur nous. Pendant que mongongo ya Christ et permettre que Lazare ase quoi. Alléluia. Lazaro azalaki na kunda. Lazaro yo espoir esili na ba jour asalaki. Soki totali ba médecin peut-être komaki te en décomposition ya corps na ye. Mais Nzambe à cause ya mongongo na ye et permettre que Lazare ase quoi. Alléluia. Et permettre que redressement total est arrivé na vie na ye. Et lorsque ngana yo pe tondimeli Jésus, to croire na ye, to pesier place na ba vie na biso, et qu'on permette que redressement total est arrivé. Alléluia. Parce que compte tenu à péché mon corps, oh, et permettait que courbe ezala na bon mo inabiso. Mais avec Christ que nous ferons des espoirs. Espoir na ngana yo eze pa Nzambe esima me pa ya moto mokili te. Nzambe nde moto akzongisaka biso na redressement total na endroit où tozalaki courbé. Alléluia. Redressement wana muta mokili okoluka fournir okokoka te. Mais total la Nzambe. Topusa ne pas ya Jésus-Christ de Nazareth. Parce que ye aza maître ya temps et à circonstance. Ye aza Nzambe kati na biso. Aza Nzambe o asalaka. Makambo Nzambe asalaka elekelaka bato. O place biso tokomi limité. Eza ba moment oyo Nzambe esengaka abanda na mabota pe na bavi na biso. Alléluia. Tofongoli Bible na biso na mokanda ya Luc chapitre 13 verset 10 à 17. Luc 13, 10 à 17. Luc 13, 10 à 17. La Bible nous dit ceci. Jésus enseigna dans une synagogue le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui les rendait infirmes depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui
Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa le main. À l'instant, elle se redressa et glorifiait Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule, il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener boire? Et cette femme qui a une fille et qui est une fille d'Abraham et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Alléluia. Amen. Batalisi biso lolenge nini mwana mwasi moko na kati ya synagogue oyo Christ azalaki koenseigner mokolo yango. Mwana mwasi wana azalaki courbé. Alléluia. Azalaki courbé pendant 18 ans. Asouffraki nango. Alukaki solution. Solution bandaki kozwama te. Akonsultaki ba médecin. Mwana mwasi wana abotamaki te courbe. Azalaki bien lokola nga na yo. Alléluia. Azalaki très bien. Abande kosala nyonso eko permettre nga na oto sala bande kosala ngo. Peut-être alekaki biso na ba critères mususu. Mais qu'est-ce qui fait que mwana mwasi wana akoma courbe? Alléluia. Courbe ya mwana mwasi wana ezalaki na main noire ou ezalaki na senango. Alléluia. Oye permettaki ke mwana mwasi wana akoma courbe. Et courbe nazolobela eza problème quelconque oye kotelema liboso na nga na yo. Eza tout comme maladie. Oh lelo mokili eza ko subir pandémie, eza ko frapper na bakonzi ba roi, eza ko simba bango. Eza méthode ya courbe quelconque oyo bato basepela kite baluki okoma na courbe wana. Alléluia. Mais oluki solution nango na mayele to pe na makasi na yo ozokoka te. Ba médecin baluki solution ya médicament to ya nini pour que batu bazonga bien mais ezo simba te. Alléluia. Lokola mwana mwasi oyo akomi courbe aluki solution mais solution ezwami te. Mais pona bien ezalaki pona mwana mwasi oyo akendaki na bon endroit. Alléluia. Nangana yo quoique courbe ekoki koya par distraction moko ekoki kokoma courbe ekomaki mais il fallait que tout ça na bon endroit. Alléluia. Amen. Na bon endroit eza endroit ya kokwa na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ndeso to kwa na ye to kozala sauver quoique na courbe o ekoki koya butu pe lokola moi. Mwana mwasi oyo Christ azoteya. Moni mwana mwasi oyo azalaki courbe. Bien aimé, kokoma courbe eza pasi. Alléluia. Eza pasi. Po soki moto komi courbe, ozalaka no bongo te. Mais okomi courbe, courbe eza douleur. Tant ongunzami pendant quelque temps, o remarqué oki mukongo pasi, oki douleur. Alléluia. Courbe eza douleur. Courbe ezalaka bien te. Courbe ezalaka droiture te. Parce que effet ya ko se pencher et permetaka douleur et arriver na kati ya bomo ya moto, na kati ya vie physique ya moto. Et pour que moto azala bien à se sentir à l'aise et singaka azonga na droiture parce que courbe ozala mal à l'aise.
Et moi si oh a souffrir nango, imaginez pendant 18 ans, osa toujours courbe. Yeloko miye beli kutute. Eloko zela qui met noire na simanango et permettre que et faire souffrir yo bongo. Mais lorsque mokolango kute na Jésus azala ki sauvé. Alléluia. Na ba vie na biso. Na lingi tozala ka bato o toko bandaka ko contempler de Jésus-Christ na bomo ina biso. Parce que si to contempler Jésus-Christ na bomo ina biso to pe na mabota na biso toko zala sauvé. Alléluia. Mais ce qui Christ a quotité toko tikala kaka courbe bongo. Nde esengaki ke Christ akota. Nde esengaki ke Christ amoni mwana mwasi oyo. Amoni ke no courbe na ye. Ezalaki na main noire, ezalaki na simanango. Pour que mwana mwasi oyo la sauver, ezalaka na nzela ya Jésus Christ. Nde akoyeba na kobikisa ye. Bien-aimé zala na kondima. Zala na kondima. Devant épreuve, devant nyonso ekokoma, zala na kondima ata ekomi okobika bika mwanzambe. Alléluia. Zala na kondima, kondima na yo nde kobikisa yo. Kangama kaka na nzambe. Malgré bavant mupepe koya de gauche à droite, mais yo tikala kaka na place ozali. Pour moi na mwasi wana azalaki na bon endroit. Soka chanjaki endroit wana ake na endroit mususu. Peut-être alingaka bika te. Alléluia. Peut-être le biko na ye esengaki na bon endroit. Alors mitalanga na yo. Est-ce que tu es na bon endroit? Est-ce que tu es na endroit nini? Parce que tu as qui courbé tamulaï, tu rumina qui courbé mingi tamulaï. Esengi redressement ekota. Pour que redressement ekota na vie na biso, il faut toi accepter Christ. Il faut Christ as la Seigneur comme sauveur na biso. Ndeko permettre que a sauver ngana yo na place de la qui courbé et comment redresser. Place de la qui courbé, qui peut les redresser si ce n'est pas Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Parce que Jésus-Christ, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Alléluia. Azan zambe, oya bandaki kosala na batemps passé, batemps présent, batemps futur, jusqu'à temps éternité. Alléluia. Azan zambe oazo continuer kosala na vie na ngana yo. Ko penser te que devant obstacle wana ke nzamba tikyo, non nzamba zana yo. Job malgré et comme il a qui Job, mais Job a croira ki kaka na nzambe. Alléluia. Ba moment où comme il a qui Job, et là qui ba moment ya courbe. Job a comment qui courbé. Aluki redressement na makasi nazo kokate. Alléluia. Moi si na ye azalaki limité. Alobi non na banyoso oyo komi lobaka kama be po na nzamba ngo po opema po na ye amonaki kopema akufa na ye po ndinga zawa nazo tia bango mal à l'aise. Et permettre que courbe ya Job na mwasi na ndaku pe akomi nango. Pourquoi kondi melongwe? Compte tenu, il y a problème, il y a où est quoi arriver. Mais moi, ça y est, bah quitté. Moi, si n'a un moment, wana, à représenter que le roi Salomon, qu'est-ce que courbé ne peut se redresser. Alléluia. Moi, si à mon akika que Job a encore zonga lisusu na droiture te, Job a encore zonga lisusu bien te, pourquoi a commis des courbé? Courbé wana, eza oezo moni sangana yo passe. Courbé wana, eza obstacle wana oeza ko empêcher ngana yo oezo lingate o arriver na endroit moko quelconque de la qui prévu pour na ngana yo oeza ko caler bakal na chemin na yo lolengo za ko progresser zo tambola yango wana courbe mais droiture nzambe tango ekotaka na bomo ya moto et permetaka na moto à s'avancer plus loin. Alléluia. Nanzela droitine nzambe ndala kisa biso le véritable chemin esengaki tolanda. Parce que peut-être chemin to bande kolanda, ezala que chemin moko courbé. Esengi droitire nzambe ekota. Alléluia. Amen. Esengi droitire nzambe ekota na ba vie na bomo ina biso. Parce que il y a l'unique Dieu, c'est le Dieu o aza capable ya ko pardonner ko ôter ba péché na biso, o aza capable ya kokomisa biso bosembo ya kokomisa biso na droiture na ba endroit où ezalaki courbé. Soki yete moto mosusu azali te. Alléluia.
moto moko takoki kokota pour que olongwa na courbe ozonga na droiture. Elle t'a fourni ba effort personnel na ye. Mais croire en Seigneur, croire en Jésus-Christ de Nazareth. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Pendant que gloire de Dieu est ko demeurer na yo, de commencement ya droiture. Alléluia. De commencement ya droiture et ko banda kokota na ba vie, na mabota, na entourage, na endroit quelconque kozala. Droiture en Zambé est très important. Parce que courbe wana, eza ozo fournir na ba propre effort na yo. Ozo sala mosala makasi, ozo fournir na propre effort na yo. Mais quelque chose ezali ko marcher tezo simbate. Eza ba moment ya courbe. Mais ce qui redressement ya Nzambe ekoti, o ezalaki makasi ekomaka nango facile. Alléluia. O ezalaki makasi ekomaka facile. O bandaki koluka. Oko recevoir yango facilement yo moko to bando comprendre te. Pourquoi? Parce que droiture en Nzambe ekoti. Alléluia. Nalingi na moto moko a poussé penser na ye abondela Nzambe. Nzambe asala ye ngolu. Place ezalaki courbe ezonga na droiture parce que eza na nzela Nzambe nde eko permettre que droiture ekota na ba propre effort na biso droiture ebanda ekokota te tobondeli na kombo na Yesu. Seigneur, le Dieu tout-puissant, le Dieu miséricorde, le Dieu d'amour, le Dieu tout capacité, Yahweh to kumisio peto sanjolio, mosusu ajalite obelese yo nzambangolu, ne opermetaka na moto que droiture totale ekota Seigneur. Que la droiture ekota na kati ya bomo Yahweh nzambangolu, parce que la ki courbe Yahweh nzambalo la ezonga. Gloire à toi, merci Jésus, merci. Merci parce que tu nous as dit, tu nous as parlé. Nakati ya mukola lelo lisusu. Olingi courbe elongwa nakati ya bavina biso tokoma droit Jésus liboso na yo. Mutako longola biso na ki bon sono oyo ezaka yo mutu muso azate. Merci pour na maloba na yo. Sala biso ngolu ya kozala liboso na yo, ya komona biso tango nyonso, akosepa na biso tango nyonso, enfin ke tango nyonso tobika bikamwa na yo. Na kombo na Yesu, mosikoli ya bomoi na biso. Nde banso lisanga tolobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oyo ezali akogumbama ekoye kotelema kaka soki Kristo Yesu atie loboko likolo. Amen. Amen. Oyebi tango Adam Eva pesi ye mbuma alia, avant balia mbuma bazalaki nu. Alléluia, bazalaki nu. Mais batikalaki koyoka soni te. Le bien et le mal. Mais bango, na kati na bango, il y avait le bien. Il y avait le bien. Il n'y avait pas le mal. Mais tant on va lire mbouma, le mal est côté. Le mal est côté. Nde ba yeko comprendre que tozali nu. Mais liboso ba yeba ke bazali nu. Baba nde oyo kasoni. Nazaka na ba mabende bambonga mabende na bwaka na mutuka na bwaka bisika. Bana bapesa bango ba boîtier oyo ya bapesa ya caisse na bekol pona kotiaka bambongo na kati. Alors soki mwana ye azwi yango ati ata yebisinga te, mais soki na ye awebisanga papa nazwaki mabende ezalaki wana natiaki na caisse na ngai. Amen. Wana ezaki muyibi te. Parce que ayebi te ki muyibi elakisi nini. Ayebi ki muyibi te. Ayebi ke nazwi. Et puis na lobi ke nazwaki. Mais mukola koyeba ki muyibi. Azwi akotika la koloba te ke nazwaki. Amen. Alléluia. Amen. En fait, tango azo kozwa, ayebi ki muyibi te, ayebi ke nazwi eloko na nga te.
eza ya papa natie na kese na ngai ntango papa oya akonstate ke eloko ni eza te alobi papa ngam nazwi yango natie yango na kese na ngai. Donc na kati ya mwana il n'y a pas le mal, il y a que le bien. Mais le jour où le mal est kokota, nde sikoyo papa rotuna eloko ezalaki eza wapi. Ye mutazwaki awatikala oloba te ke ye mutazwaki. Tangu nakoya ko découvrir que ye mutazwaki nde akomi muyibi. Alléluia. En fait, tangu tozo kobotama toza na nzambe. Il n'y a pas le mal. Le mal eza kokoma. Na banda koloba mukolo wana tokolobela kango mikolo ekoya kaka. Tokolobela ngo. L'homme à lui a le souffle de vie. Et cette souffle de vie, c'est Dieu. Amen. Donc, tant que azobotama nzambe, azobotama, azana nzambe, il n'y a pas le mal, il n'y a que le bien. Ce qui fait que moi na muke ayoka sonité, na bulumbu ayoka sonité. Biso nde tulobane, ozoka koko no sonité. Ozoka muto sonité, ozotika la boendenge nini. Et pas na ye lobele eloko te. Alors Adam et Ève na début bazaki ndenge wana. Et lobeli bango eloko te. Bazoko yoka na soni te. Mais biso lelo mwasi na mobali pe ermo ba yoka na soni ola telamba akangi mobali amona te mwasi amona te. Parce qu'il y a le mal qui est entré. Et cette mal est détruire. Quand le mal est entré, mbala moko mabe wana esali ke konyo kwa maikoti. Auparavant, vapeur ebandaki kosouffler likolo ya mabele koarrose mabele. C'est-à-dire mutu azalaki na eloko akosala te mpo ndunda ebima. Akofournir effort te mpo ndunda ebima. Mpo nzambe ye moko abandaki koarrose mabele. De fait, soko ningo to comprendre ndenge nzambe abandaki koarrose mabele, biso bato tokota na kata bazamba pe mwa mukie, ok kosala bilanga osombi mwa nini mwa eteni osala bilanga toyebi, ok na bilanga na tongo. Atolataki pantalon ya jean ekopola po okuta mai. Matiti nyonso ekomi mai. Mbula ebetaki te, mvula enokaki te, me ekomi mai ndenge nini. Nzambe azosala mosala na ye. Me ntango mabe ekoti, ntango mutu akotisi mabe na kati na ye, ekomi konyokwama ye kokota. Souffrance ye kokota, po mutu alia il faut atoka. Il faut timola mabele, po mutu alia il faut ba effort moko boye. Moparavant ezaki bongo te. Tango Adam abandaki ko parcourir jardin mobimba, c'est-à-dire mokili mobimba, parce que na kati ni matoi ni ezalaki milai, ebandaki koyoka ya musika, ebandaki komona musika lokola aigle. Me ntango mabe kokota, akoka su kosala eloko wana te. Alléluia. Konyoka mekoti. Voilà la raison pour laquelle lelo tokoka su kosala makambo ebele te. Me nzambe na bolingo na ye na ngolu na ye alingi tolongwa courbe me tokoma redressé. Lokola mwasi oyo. Il y avait une main noire. Effectivement, Christ a lobi le diable aliaki, Satan aliaki etango mulai. Donc il y a des choses qui arrivent na kata ba vie abatu. Le diable a lié mutu, à faire courber mutu, tant moulay, et aussi à la main de l'Éternel, et zaliko na bomo ya muto, pour muto, a comme à redresser, à mon à la gloire de Dieu. Amen. Et quand Dieu fait ces choses, azaiko sa ba miracle naye, atala ka liete, atala ka tangote, atala ke lokote. Amen. Batunde batalaka. Ba sacrificateur, ba vani balobi non. Toi na 6 jours ya musala. Est-ce que yo kwa kosala makambo na nyonso na 6 jours te? Comment est-ce qu'il faut ezalaka jour à sabbat? Des conditions. Nzamba azaka na condition te. Batunde bazaka na ba condition. Amen. Donc na yebiso ke pour la redresser et pas ina nzambe condition ezalaka te, jour ezalaka te, heure ezalaka te. Coronavirus et pas nzambe pour guérir rango ezo dépendre de loko te. Amen. Ezoloba te ko jour nini, heure nini, place nini, likambo yango ndenge nini, nazwaki yango wapi, nakutanaki nango wapi, imprudence na ngai. Non. Dieu guérit
il guérit punto basta mutu akoloba ndenge nini comment quand wana eza mutu me nzambe comment quand pourquoi ezalaka te. Amen. Alors pour comment quand pourquoi ekoma te ezala te pe na kati ya vi na ngai na kati ya vi na yo to se trouver na une bonne endroit moko ya malamu oyo mwasi oyo azalaki ayaki kokoma na endroit ya malamu na moment malamu to saisir ba occasion to saisir ba opportunité ezopusana liboso na biso nde tokomona nkembo na nzambe na kati ya bavi na biso. Amen. C'est possible tomona bolamu ya nzambe, c'est possible. Comme nous sommes encore en vie mpema na bomoi nzambe azopesa biso elakisi ke c'est possible tomona nzambe. Ata na beli coronavirus, c'est possible. La guérison de Dieu ezala ma vie. Alléluia. Alléluia. Nasekaki lobi. Ça, ce sont des choses oyo. Bon, biso, to mesai na biso na bikamu ya nzambe, to mona rango normal. Mais ce sont des choses qu'on doit témoigner la grandeur de Dieu. Omoni soki papa na za mbongo, mbongo epa na eza normal. Atoza na 10 000 euros, eza normal oza na 10 000 euros. Mais mutu azaka nango te. Soki azwi 10 000 euros azomona donc vi na ye fo ebonga na niveau moko boye. Mais mutu oyo papa na azaka na mbongo, papa na azaka na ba situation normale, eza normal, nyonso comme eza normal. Soki aza na posa eloko asengi ayebi ke papa kosombelanga mpo aza na mbongo. Biso pe ba oyo tondimela nzambe tovandaka na nzambe makambo ebele na kati ya bavi na biso ntango ekomaka ezaka nango normal. Eza normal nabelaki, je priais l'Éternel, Dieu m'a guéri parce que la guérison c'est ma vie de tous les jours. Amen. C'est ma vie de tous les jours. Donc, c'est normal. Mais, makambo susu moi il faut témoigner na nzambe. To bandai ko mata escalier. Maman banda ko mata escalier te. Omona so mati escalier a telemina. Pema. Alors la fois passée to bimaki to zongi to mati escalier. Papa biso nyo to mati escalier na rythme moko. Biso nyo na rythme moko. To komi na ndako avant abi nzambe azolo komuko na mati escalier na oki pema te. Alléluia. Na mati escalier na oki pema te. Gabia donc abela ki pe coronavirus ya solo. Amen. Parce que bato babeli yango tozoyoka pe meza pasi makasi. Pe ma po reprendre yango pe zozwa moi temps. Alors quand Dieu te guérit, il te guérit. Biloko nyonso équipé tante, équipé loroté, il te guérit. Nzamba zolo kumu merci pour na mate ya lelo. Kondima na biso nyonso totie epai na nkolo enzambe wana abikisaka sans condition, sans raisonnement, sans kotuna mutu, sans koluka vi ya mutu. Quand il guérit et il guérit. Quand il fait quelque chose batu nyonso bakomona ngo pe bakopambola kombo nkolo. Kilt na biso pona lelo tosuki awa topesi communiquer na biso ezali ke chaque jour tozo continuer ba prière na biso tina fin de l'année. Ça dit fin de l'année très bientôt. Tozo continuer la prière il y a 20h. Lobby internet et biso mo mobulu meto luka système mususu akosala de façon que to quel que soit biloka internet mais to luka ndenge to débrouiller to sambela toujours. Tozo meka ko débrouiller. C'est vrai que to koti biso nyonso na zone rouge ko banda lobby lundi ba magasin ba nini kangamati. C'est tous les 24 les 7 sur les 6 nous sommes au kangama l'histoire comme ça mais biso to za la kangamate pour nzamba kangamate. Amen. Yo so biso kangamate biso to za kangamate to ko sambela nzambe tango bat bazolo ba zone rouge makambo eza makasi biso to loba zone rouge ezate nzamba zana biso elongo yende zone rouge na biso oyo apesa biso bomoi azwa zone rouge na bisika na biso. Amen. Azwa zone rouge na bisika na biso. Donc tokosambela nzamba sunga biso, nzamba orienté biso, cette main noire qui est dans le monde, il y a pandémie, il y a coronavirus qui est en train de détruire le monde, qui est en train de détruire les gens meurent du jour au jour. Na likolo ya main noire eza na simelo koyo. Nzambe a écarté biso, a épargné biso na cette main noire du diable. Je dis bien du diable oyo ezali imposer na se na mokili oyo pona ko éliminer ba vie ya bato. Biso to continuer ko sambela
lokola nzambe azali koekarte biso mpe koepargne biso nango, tozomona yango, biso tomoni yango, yo moni yango, biso tomoni yango, nzambe akontinue toujours kosala na kati ya bomoi na biso. Amen. Na yango semeno lisusu tozali de 20h à 20h30 kosambela ti moko na samedi, epi tokobongisa moko na le 31 ndenge nini tokosambela lisusu. Po yango te eza prière spéciale ya bavi na biso, tosambelaka mikolo nyonso le 31 mpe tokosambela lisusu ntango bato nyonso bakobima te, ntango bato nyonso bakoganga basepeli, bafungoli bavin, bafungoli bachampagne, biso tokobuka mabolongo na biso na se koloba Seigneur oyo abombi akontinue kobomba na mvula tozokota lisusu, nkembo na emonisama na kati ya bavi na biso. Amen. Parce que bazali kolobela likambo ya 3e vague. Babi 3e vague ekozala susu makasi koleka 2e vague. Balobaki 2e vague ezali makasi koleka 1re vague, mais balobi 3e vague ekozala makasi koleka 2e vague parce que bato bakouta bafeti, bakosangana, bakosala nini, explosion ekozala makasi. Biso toloba Seigneur, le 3e jour c'était ta résurrection. Tant bango bazoloba 3e vague eza liwa, biso tobi 3e vague c'est la résurrection. Parce que Christ a fait quoi qui, après 3 jours, il nous a donné la vie. Amen. Pe mokone yenga, tokutani biso nyonso lisusu na ba plateforme na biso toza nango pona ko sambela lisusu nkolo. Tokomi na suka, Papa Didier asambeli pona lingoma mobimba. Koloba nkolo amonisa nkembo na ye, bonzambe na ye na kati ya mabota, na kati ya bomoi na biso. Bolingo pe ngolu na nzambe ebika bomoi na biso. Papa Didier asambeli. Seigneur Dieu de gloire, te rendre un grand merci Painayo, parce que tu es le Dieu qui nous aide. Et qui n'a mokili, mpote tozwa bomo, Oui. tokoma bana na papa. Zongi silo kumwe Painayo, parce que yo nde moto ozali na makoki ya kozongisa oyo ekumbama ezonga na kotelema. Parce qu'en toi, il n'y a pas de limite. Parce qu'en toi, il n'y a pas de l'incapacité. Parce qu'en toi, il n'y a pas de l'impossibilité. Parce qu'en toi, il n'y a que le tout de Dieu. C'est lui qui créa toutes choses. Et par ta parole, ô roi, et comment mi était, rien de ce qui a été fait n'a été fait sans toi. Alléluia. Car Salomon, dans sa sagesse, qui cachait l'ignorance de la révélation de ce qui devait être, ce qui était courbé pour le redressement. Oui, ô Dieu d'amour, car tu nous as amené la grâce. C'est par la grâce tout a été redressé. Tout ce qui était courbé a été redressé. Parce que, oya ki kopesa biso, oyo mokili kopesa te. To pamboli yo nzambe na mo. Yango na toye kobondela au nom de Jésus-Christ. Tika ete mo santu semaine to bandeza la semaine ya kitoko. Ya ba surprise agréable. Oh Dieu, toko bondela kaka parce que tindi biso to bondela. Mais quant à ce qui est à kobomba bombo na biso, yawe nyonso simba mina mapoko na yo. Parce que comme celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, Alléluia. repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alléluia. Seigneur, l'Israël, quand tango koma qui peine à traverser, Maïnzabi n'a pas fallu sa prière. Et tu as dit à Moïse, frappe le bâton. Quand Moïse frappe le bâton à Maï Makabwanaki. Parce que c'est toi, celle qui a le contrôle de toutes choses. De toutes choses, Jésus. Seigneur, face à cet obstacle, face à cette pandémie, face à cette maladie, mais nous savons que c'est toi qui as la possibilité de tracer un chemin kofre yango na kati na mai na kati na pleine trouble ya ba maladie oyo pour que ba oya yo baleka bazala jamais batombete. Mais quand aux Égyptiens oyo baleka ki bakota na nzela wana comme cela n'était pas destiné à eux bazindaki yango na tika ba oya yo nyonso ba bomba bana se na lipata na yo ndengo bomba kama misano pambola mabota nyonso tobika kati na kimia kati na bomoko kati na sengo oyo wapi evandi na baoyo nyonso bayoki yo mpe batina misala na kongo na kristo azali nzambe
topamboli yo mpona liloba, topamboli yo mpona boyangani oyo biso toliki ete lipamboli na boyangani ekolanda moko na moko na kombo na Kristo Yesu. Wazali nzambe ya bomoi, liloba ya nkembo mpe ya seko nde boye toboyeli. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nzambe apambola biso eyenga malamu tokutani mokona lobi na ngonga ya 20